Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande kubalandi pe matonda kolanda bansango na nzela ya Kin Live. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aibi na koyangana na bakelemi mbongo ya Belgique to ba homme d'affaires wapi aibi na koeba kotalisa ba opportunité ekolo Congo démocratique ezali kopesa na ba homme d'affaires na Kinshasa. Premier ministre Sylvestre Ilunga pe ba ministre na nyonso ba tchema koloto na acte d'engagement d'éthique professionnelle buku oyo ekotambusa manda epesameli bango balabala elengesa esengeli na lisungi ya mbula matadi pamba te ezali na mutu ya mingi mpona bapopulation ya engumba. Mokonzi Kinshasa mbele ezali ya député national Ados Ndombasi. Entraîneur ya football club Renaissance du Congo Papi Kimoto aibi na kotika club Orange ya Capitale sima ya attaque na basupporter ya football club Renaissance du Congo. Sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe mokili to aka liboso na bino pona kotalisa maimanso tokutana kinango ignorance la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobaka Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo kopona Kin Live ekofungwama na bansango ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi o azali deja na mokolo na ye ya misatu na mobembo na mboka Belgique. Mercredi oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aibi na koyangana na bakelemi mbongo to chambre de commerce ya Belgique wapi atalisi na ba investisseur oyo ete RDC ezali kopesa ba opportunité d'affaires oyo esengeli na bango ko saisir pamba te tango bazali ko umela ezali kopesa esika na baye bazali na makoki pe ya kosala be lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola mokonzi ya yambone kolo Congo démocratique aibi na ko rassurer ba investisseur sécurité pe cadre ya malamu pona bufuluki ya musala na bango pe pona intérêt ya bana Congo démocratique. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli premier ministre Sylvestre Ilunga pe ba membre ya gouvernement na ye batie mokoloto na acte d'engagement d'éthique professionnelle mukanda oyo kotambusa bango na manda oyo epesameli bango na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ba membre ya gouvernement Sylvestre Ilunga Ilunkamba basengeli na bizali elamu ndakisa koboya kobimisa maloba oyo ekoki kopelisa moto kati na batu koboya kosala mosala oyo koki kokotisa mbilinga na mosala ya kiministre pe koboya kotambusa ba document officiel komikotisa na kanyaka te koboya kosalela biloko ya mbula matadi pona bolamu na yo moko wana nde ya mutuya ya engagement d'éthique professionnelle signé mercredi 18 septembre oyo na premier ministre Yemoko pe équipe gouvernementale na ye mobimba pona Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Acte d'engagement oyo ezali moko ya baposa ya bakambi babale ya coalition FCCP Cash oyo pe ezali na kati ya manaka to programme d'action na ye na likambo etali kobundisa bizeli ya kanyaka pe komoraliser vue publique. Ba membre ya gouvernement to ba ministre o batie mokoloto na buku oyo batalisi ete ezali kolandisama emoneli ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe basali yango kozanga kotindikama kasi na posa to volonté na bango moko. Esengeli boba ete ministre nyonso oyo kotambola pembeni ya acte d'engagement oyo abengami ya kotika ebonga bokonzi na pete. Tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba ministre babengami ya kocha na misala mayemanso ezali na acte d'engagement d'éthique professionnelle maloba ya maître Bazin Pembe Mokambi ya dynamique le changement c'est maintenant
pamba te pona ye soki batamboli libanda ya mobeko to ya nkoma wana ekozala pasi pamba te bakokweya na ebonga oyo bavandi. Tozali ko remercier Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba na kokende na logique ya chef de l'État, il y a le peuple d'abord. Tozali pe ko remercier parce qu'azokende na logique ya chef de l'État, il y a ko lutter contre la corruption, contre ba détournement ya ba deniers publics. Et to sepeli lisusu nenge a exiger na ba ministre nyonso ba signer code de bonne conduite. Na kati wana ministre nyonso azui engagement et que soki ye ayibi mbongo ya l'État, soki a détourné mbongo ya l'État, soki bakuti ye na makambo ya corruption na kati ye moko ako démissionner. To sepeli na acte wana makasi, na engagement wana makasi parce que tosila komona te na ba régime oyo esila ikoleka. Mais dans le régime, tu comprends que nos volontés, il y a travailler ezali et puis moko na moko il faut aille ba tâche na ye o ya kosala akoyeba te kokota na o ezali tâche ya moto. Donc moto na moto sikoyo ayebi ba limite ya musala na ye tozali ko sepela nango makasi puis na kosenga ba ministre wana ko signer etika na ko signer te il faut ba pratiquer pe eloko wana ekozala makasi parce que ceux qui va saler yango te bango moko ba kozala devant ba défi bakozala devant justice populaire ya peuple et kozala malamu pona bangote. Et puis tosili pe ko remercier bandeko na biso ya poto na koyamba mokonza mboka esengo nyonso et puis tozali komona ye lelo asela kozala na réunion na ba entreprise nyonso to ya poto na bandeko na biso pe yao ya FEC ba solo lipone ete ba investisseur belge baya kotonga na mboka Congo parce que lelo kimia ezali na Congo. Secteur économique lelo ekomi aseni justice pe ezali sécurité pe pona bango ezali ba s'inquiéter te ba ya ko investir na mboka Congo pona ete peuple congolais azwa musala place azali yango nde tozali ko sepela na ba initiative ya mokonza mboka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mobembo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali na mutu ya mingi pona bomo ya bana ekolo Congo démocratique wana maloba ezali ya moko ya bayi IDPS oyo abengi bakongole nyonso ya mokili mobimba pe akati ya mboka ya kopesa mokonzi ekolo Congo démocratique maboko pamba te vision na ye ezali koluka se bofuluku ya bana mboka. Mais na oyo utu koleka lobby na signature oyo esalemi entre la République démocratique du Congo représentée par le président Félix Tshisekedi Tshilombo béton pour Abisso Bana UDPS et Zola qui sa nouveau départ dans les relations diplomatiques et comme lui il prône le principe à gagnant-gagnant, je pense que même la négociation d'Enge Salemi na ba signature et Rosala coopération moko gagnante dans les deux côtés. Na koloba boyeko Mokonzi Mboka Félix Antoine Tshisekedi, le président élu de la République démocratique du Congo, d'abord c'est un fin diplomate. Avant comme président de la République qui soit élu par le peuple congolais, il a assumé les fonctions en tant que le ministre des Affaires extérieures de l'UDPS pendant plusieurs années. Ayebi ba couloir nyoso diplomatique. Tant wana il y a gestion d'affaires courantes. Lui, étant donné qu'il est le numéro 1 de la diplomatie en soi de la République démocratique du Congo, c'est d'abord le président de la République, ce n'est pas le ministre des Affaires étrangères. Diplomatie au président Félix Tshisekedi Tshilombo Sali, que ce soit en Afrique, que ce soit en Alibanda, Baretombeza et Belé. Aujourd'hui, quand même, on a la sécurité quand même, Zongina Est. C'est parce qu'il a commencé d'abord avec la diplomatie avec le pays voisin. Il a été en Ouganda, il a été au Rwanda, il a été en Angola, il a été en Afrique du Sud, il a été en Namibie. Baretombé, il y a un voyage mouké, et comme il pesa nini, ça produit des fruits. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Lingomba ya société civile wabengi oye ebengi bayi Congo démocratique ya koyeba kosolola na bababa pe bakufi misu kasi yango ezali koleka na koyekola écriture babengi braille pe kosolola na lolenge ya langage de signes.
kolakisa na bato banso langage de signes to lolenge ya koloba ya bababa pe écriture braille to lolenge ya kokoma pe kotanga ya bakufi misu pona kopesa makoki na malakisi pe kosunga bokoti na misala ya bakakatani ndentina ya conférence de bas observatoire indépendant de l'éducation OIE elengeli mercredi 19 septembre 2019 pona bactérie ya société civile oyo baba pe mokufi misu bazali batu lokola batu banso na yango koyeba kosolola pe kotanga braille et kosunga bandeko wana makasi. Directeur général adjoint ya Institut national pour aveugles Jean-Jacques Mwanamfumwenchi oyo pe azali aveugle apesi longonia na likanisi ya OIE po eza musala nde leta nde asengeli kosala yango mais OIE azali kolakisa bato kolakisa opinion te ba to bayeba te écriture braille yango nde ezopesa ba aveugle lotomo ya koyekola po bakoma utile na société. Langue des signes lelo komona baba aye na hôpital ya mwasi ndakisa ye kozwa soin mais soko baminganga bayebi langue des signes te soko balakisi bayebi langue des signes te omoni ke eza libaku moyen bacommuniquer eza te. Donc langue des signes to écriture aveugle eza na litomba makasi mpona mokili mpe mpona bato nyonso bayeba yango mpona kotransmettre communication to bainformation po grâce écriture braille aveugle akotanga akomibatela na sida akoyebate soki nasali boye nakomibatela na boye. Donc eza ba écriture moko important ndenge moko pe na langue des signes eza ba moyen de communication oyo esengeli penza bato bayeba yango eza malamu mingi. Mbula Matadi ekolo Congo démocratique asengeli kopesa maboko na likanisi oyo pona koliki ya komona ba aveugle pe bababa motuya na mboka na isika ya ko considérer bango kaka lokola bato ya bisenga senga. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Député national Ados Ndombasi asalaki descente na balabala elengesa mingi na ngambu ya commune ya Makala wapi abengi bakambi ya Mbula Matadi na responsabilité pambate kobeba ya balabala elengesa ezali kopesa kokoso mingi na population ya funa mingi ya kotambola lolenge elongo badi. Ebebi lisusu makasi balabala elengesa oyo ekabola bakomine mine ya Kinshasa oyo ezali bongo Kalamu, Ngiringiri, Makala pe Bumbu sima ya mvula oyo enokaki makasi na capital awa mituka ezalaka lisusu na esika ya koleka te kaka bamoto nde ekoma kosunga bandeko yanga oyo mpona kokende na occupation na bango kotala bwale o population yanga oyo bazali kobika na yango uta bavula ebele. Honorable Ados Ndombasi abwaki mbela na bakonza leta na tina kolongola population yanga oyo na bwale ole botongela bato basotu mouton nini ezangaki baya d'abord kobongisa balabala oyo elengesa balabala oyo elengesa ekotaka goudron te pona nini balabala oyo elengesa il faut comme fulu botala lelo ba condition de vie bandeko na biso ya Makala bazo vivre est-ce que ezali normal bana mike bazotambola makolo ngulu likolo ya fulu na oyo etali meeting ya dynamique ya dimanche mwana mboka Ados Ndombasi abengi bana ya Kinshasa baya ebele koyoka Martin Fayulu Madidi Kinois bana Funa bana Bandala bana Ngiringiri bana Kalamu bana Kasavubu bana Bumbu Selemba ou Makala baya ebele ce dimanche 22 septembre à partir de 12h juste na balabala elengesa croisement Mayo entre bien sûr commune à Kalamu na Makala entre vos communes à Bumbu na Makala pardon. Esika meeting ya munene kosalama na mwana mboka président élu Martin Fayulu Madidi à partir ya 12h juste na elengesa na meeting oto benyango bomba mabe akopanza makambo ebele sur les enjeux de l'heure. Esengeli koyeba ete sali bamvula ebele uta elengesa ekoma na eta oyo ya mabe kobongana yango ekosunga population ya ngambu oyo makasi bakonza leta bobanza pe elengesa dossier oyo tozotala pe tozolandela Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
bokangami ya Mike Mukeba ezali règlement de compte pambate na video mufundi na ye Daniel Mwanante bayebaki kotalisa liboso ya bazuzi eloko ya malonga eyokanaki te maloba ya Papi Mbaki molobeli ya député provincial élu ya Lingwala Mike Mukeba po abengi ba électeur na ye nyonso na kimia po atiki etumba ya kobundila bolamu ya population te Mbaki Papi azalaki na micro ya Gelor Tawaba. Bon, honorable Mike Mukeba et client na biso bakangaki na parquet général ya Gombe Awa na plainte ya un certain comment on est ce qui Daniel Mwananteba na alobi ke client na biso a traité des men, c'est-à-dire mobali, hein? Donc mais yaza mobali to comprendre tendenge nini aboyi babenga mobali. Bon, aye na ba vidéo moko mibale o alobi ba émission oyo honorable Mukeba i place afingela ki mais ba vidéo na toyoki yango na biso na ye na magistrat eloko moko teza na kati sans kutu ezobima te. Mais boyebi lokola justice na biso oyo ezaka kana mwa ba solo ya régime ya Kabila. Donc parquet a décidé à kangaye sur base de rien. Donc il y a une injustice, yango tozo dénoncer yango. Tolobi ezali bienté parce que déjà talaga magistrat ebiso que non, yepezamba la liboso ata la vidéo wana. Mais siko yango tozo mituna. Magistrat ye eratindaki asengaki ba lever ba immunité na ye. Asengaki yango sur base de quoi? Donc kaka mukanda plainte kande ba komeli mutu asali bo epi atindi ba lever ba immunité. Il faut notali pe ba preuve olobi ba preuve onde na somona koki kozala ya solo na benga mutu wana. Donc asali yango. Mais place pe demande yango ya lever des immunités comme qui pas monsieur Mpoyi Godé. Yepe ayeka kaboye akokaki pe kotuna ta magistrat te po mobeko prévoir yango magistrat il faut ya wana obenga pe moko kolo likambo honorable Mukeba botala pe ba preuve yango bo apprécier yango na niveau na bino. Donc yepe azui à lever ba immunité. Donc nyonso yo au moins que ça règlement des comptes et outil assemblée provinciale et puis bon bah utiliser batuna bango et voilà tout comme mais ce qui est vrai vous voyez que Mukeba c'est un combattant. Mukeba il c'est pas intimidation beaucoup reculé de toutes les façons beaucoup au kanga Mukeba il est là ba Mukeba ebele ba kobota na bango. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Victime ya attaque ya ba supporter ya FC Renaissance du Congo, Papi Kimoto, entraîneur principal ya club Orange ya capitale Kinshasa, aibina kotika équipe ya Pascal Mupuna pambate pona ye abongi avanda libanda ya Renaissance. Papi Kimoto a été démissionné na poste na ye entraîneur principal ya FC Renaissance du Congo. Ezali kolansama bizali ya sporteur ya club Orange ya capitale et pay na ye. Wa baibaki na komenancer pe ko bebisa mutuka na ye. Comportement o esepelisier ata mukete. Na koyoka mai mazali kolobama. Nyose bandaki na réclamation entraîneur wa pepay azali ko réclamer le foot na ye à 100 000 et pay ba kondia FC Renaissance du Congo. Lokola boyokan islaki kozamate talati na bokabwan ebi na kokota démission na ye elobisi bana ya fibo o batalisi ete kokende Kimoto kosala eloko moko te. Kimoto soka démissionner c'est normal. Kimoto soka démissionner c'est normal parce que c'est un football. Tu ne peux pas accepter ma bêtise et l'autre chose au monde. Mukuna ada patron ya Kimoto. Et non Kimoto ada patron Mukuna. Yo moment où bata ko sala entraînement. Toi tu te représentes pas. Tu as fait au moins 4 séances au Yagate. Collègue na yo bengo na téléphone. Tu l'as répondu que non. Yebisa bango moko ba benga yo. Bon, ngai démission ya Kimoto ezo sala ngai eloko moko te. Na yebi déjà comportement ya ba coach na biso ba congolais na ba joueur to yebi déjà ba comportement bango. Jamais joueur à la coach alongwe na équipe. Okoyoka kaka ba futaka nga bien te ba kipaka nga bien te. Mais esika ba kipa mutu bien te ba pesiona mutu ka moyen de transport ya ozala nango po omona moyen ko servir équipe bango. Pensa mutu ka ye mutu apanzi mutu ka ye moko. Mutu kezaki ba pesaki ye comme ya libete mutu kezaki ya musala. Lokola ye moko le baki azana ba occupation mususu.
nde ba biso lokola za ba occupation mosusu comme ça tikala biso fungola biso ya mutuka ye moko kosi na mutuka démarrer abandi okima ya mutuka bato moto bazolanda eti azotuta tutango na mingi ti ake kokota na commune mutuka eza ya yete mutuka ezaki ya mosala esengeli koyeba ete Papi Kimoto atiki FC Renaissance du Congo na ngonga oyo équipe ezali na problème na Linafoot tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super Atlantis mokonzi ya masolo a DV Loterie a bengi bana ya Kinshasa, Congo Brazzaville, Angola, pe Afrique du Sud na pré-enregistrement o alengeli na ba bureau na ye nyonso pona kozwa chance ya kokota mboka États-Unis ya Donald Trump. Ahora já chegou, it's time, il est temps, ngonga ekoki ntango ifweni po yo pe ozwa visa ya États-Unis d'Amérique na pete. Ponkolo masolo, Cyber Atlantis International et fungoli ba porte ya ba bureau na ye nyonso à travers le monde pour après enregistrement ya DV Loterie 2019 kobanda le 1er septembre kino le 3 octobre Atlantis International ya Kinshasa ya Kolwezi ya Brazzaville ya Luanda na Angola pe na Afrique du Sud na Cape Town pe Durban ezali kozela yo papa maman ndeko mwasi pe mobali bozala en couple singleton to libota Atlantis International ebongiseli bino ba condition o endimama na KCC pour chance na yo ya kokende boka ya Donald Trump et kakolama te. Adresse ya Atlantis International Kinshasa, 7e rue Lumete en face ya Clinique Bondeko, avenue de la Libération ex-24 novembre en face ya Académie de Beaux-Arts, pena boulevard du 30 juin à complexe Monanteba en face ya PSR. Atlantis Brazzaville, ezwami na 26 rue Ngokabe Sopoji référence hôpital sino-congolais, pena Potopoto na rue Banza 81. Na 700 gagnants par année, yambala oyo Atlantis International a pesio passe en or ya kokende États-Unis d'Amérique. Na beta déjà na cyber moko na boyo mutanga kombo esimbaki na Atlantis sawa easy na Sim, ganhei, graças a Deus ganhei. Votre espérance, Atlantis, il n'y a pas de Chicago. C'est ce que tu vois dans le film. C'est là. Atlantis, na équipe na ye yaba professionnel Paul le prince à la demo kilimobimba alobi le peuple d'abord tolobi Timo Koyoka. Que de visa, que de visa. Tout ça. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.